Sikawa na esongi ya nzila eh, balobaka pasi ya bayindo 430 ans ya bayindo ezali 430 ans ya bonyokoli ya, ya, ya bana Israël na Egypte. Awa kuna balobi masolo wana existaka te eh, Jésus meme azala te, eyali ba, ba mythe. Sikawa reference na bino meme ya 430 ans soubassement ya message na bino ekozala so na raison d'être te. Ah, omoni tata Ndombele, euh, lokuta eza eloko moko esilaka ngala na mwa ngonga moke. Bambula oyo nyonso eleka bazalaki wapi mpo babimisa baversion oyo? Baloba ke bowumbu ezalaka te. Bazalaki nano na ba recherche peut-être. Te, bazalaki na ba recherche te. Bokotala yango bien, bato bazoloba biloko wana bazolobela yango na français. Ba utiliser plus bato bango ba forma na français na bango. Recherche nini oyo bango basalaki bake kokuta ke ezala te? Oyebi mbula nini Bible ekoma awa? Tozwa nanu kaka Bible yango moko eya awa mbula nini? Sikoyo tozwa compilation ya Bible esalemi na periode nini? 325 ans après mort ya Jésus. 325 ans tozoloba bien. Wana na periode ya Constantin le Grand. Nde asalisi compilation wana. Bible wana basalaka compilation oyo lelo ba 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 reproduire na bambula nyonso yango elali yango moto ezo contenir maye tozoloba parce que ntango ba, basali collection wana compilation basangisi bamikanda wana nyonso oyo ezalaki bakangisi 66 livres ya liboso oyo nani eglise catholique apreferaki abimisa lokola buku. Na kati ya 66 livres wana bakaboli Ancien Testament na Nouveau Testament. Mais bokobosana te ke apocryphe mpe ezali. Elingi koloba nini? Elingi koloba makomi oyo bango bakotisaki te na kati wana. Mais sima bambula na bandi catholique abakisaki lisusu 10 livres na kati ya Bible. Esali ke ba Bible mosusu ezali ko contenir lelo 76 livres. Esika batieli ba 1 Maccabe, 2 Maccabe, ba Siracide pe bongo. Alors, sikoyo ntango bamoni ke vent ya éveil ekoti na Afrique sikoyo, eke ba preuve oyo tozopesa ezolakisa sikoyo bosolo oyo ekolibere bayindo, nde babimisi ba mouvement lokola ba Farrakhan, ba Black Panther na oyo bozoloba wana ba, ba soki maate soki banini, tout ça eza ba, ba, ba mouvement récupération. Omoni ndenge basalaki église, ba créaki église kimbangiste mpona koembrouiller vérité Mfumu Kimbangu. Ndenge moko mpe bazosala wana parce que so totuni bango, so balobi ke Bible existaki te, ndenge nini biloko oyo ekomamaka na babuku wana befe nango ezomonana lelo? Pape awuti koloba ke Adam na Eve bazala te, o eza mythe. Me bambula nyonso église catholique elali mpo nini ezalaki mythe te? Ezala kaka mythe na periode ya éveil. Tolobi boye, il n'y a pas d'effet sans cause. Omoni bakoki kopesa biso bato nyonso bazoganga wana ke esclavagisme ezala te, bakoki kopesa biso cause mosusu oyo ebotaki kokota na biso na bowumbu epai bamindele. Basi bamindele bavandaki epai na bango, biso mpe tovandi epai na bango. Soki eza na cause moko te oyo ezalaki, biso tokoki jamais kokóma baesclave ya mindele.